Omar, yo na Bevi bosola su te, nga nalobi yango. Ah bon? Omar na mare basola su te, atonga mare. Atonga mare. Omar atonga mare. Bozoyoka, eh? Bozoyoka, moto aza kuna sur place, eh? Boyoka ti. Hey, ma fille, ça va? Lui d'abord, il pleure pour moi. Il pleure pour moi. Bonjour. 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 Yeah. Zobeti ye alobaka kaka, oh papa, ma chérie. Ye pa koma olela bongo. Oui, dada tuzo. Azwa yango sérieux, danse na ye wana. Oh. Oyo ekokata français. Ekata te. Mwana oyo Baparti important. Totikeli oyo mpenza piste. Viens dire bonjour à tonton Detroit. Bonjour. Passe comme ça. Bonjour, maman. Oh, ma fille. Mon amour. Ça va? Ça va bien. N'est-ce pas, papa? Il faut beaucoup déranger papa. Hein? Tu as les droits. Pourquoi? De papa Jérémie. Et puis la fin de papa Jérémie. Allez. Allez, bino na bino mpe bana, faut bosala groupe na bino. Normalement. Te Gatuzo mpe faki ozwa mwana ye. Oui, Gatuzo mpe fo ya na mwana basala groupe na bango ya bana. Ok. Ye kaka kobina. Na ye naokotablo na motu monene. Wana ngambu na yo ndenge ape ngambu na ngai ya. Atomema Yesu e, ekomi a Nzambe. Yo kutu osuki nao na mo ngai nabakisi su na Chris. Oyebi nini tosola na ye awa? Eh. Kala mingi te fo coutumier. Ya ye. Ya ye. Nga nayebisi ye minerval kutu ya mwana nao na sisi te. Maman coutumier. Maman coutumier. Ezobandaka na anniversaire. Omona na contribution anniversaire apo beta lisolo ya coutumier. Tala na bitalela nga no, tala no niveau na nga ya contribution ya anniversaire ye maman coutumier. Rams kuna ndako fin du mois awa. Non nayebisi yo anza. Alors, mona makambo Rams ayebisa nga ya DG nga alembi chez biso oh. Obotama wapi? Kasi awumeli kuna alembi. Ah. Na récupéré na R10 ba tableau moko boye. Nga na ndeka tosoli na ozongelo ba ata après tournage ya Mahakari. Il n'y a pas de souci, ozalaka à l'écoute. Ozala bien. Gatuzo, Maele, mon amour, bayo. Oh, Gatuzo, nabenga mon amour na biso yo tya boye. Sachet eza na se. Voilà. Visa wana ekokaduka mokolo eza problème eza te, mais nakoyebisa yo boye décor yani Eh? Wesu nani? Ah, Yani yo apesa matière. Loba yaya. Matière eza boye décor. Alongwe famille libota pamba te. Oh. Ye alobi Beve azoprofite na bango. Beve azwa mbongo mingi na mutu na bango. Deuxièmement, si omona bango bazoswana, nga kama ndenge ozwi matière yango te, bakoma kokende kisantu. Yani kolanda bacommentaire te, zwa eloko. Bakoma okende Kisantu. Oui. Bakoma okende Kisantu. Eh, mwana mwasi oyo autaki kosala BBL na épargne, na otanga nkombo ne te, azala tatouage na loboko awa. Ah ouais? Auta osala BBL, ye mpe atournation epa ya biso te, ye mpe akoma otourne bafilm ne baswana ye mpe na Jérémie, baobokela na bambwake na Jérémie. Ok, nakomi. Eh. Oyo mosusu ya masoko minene akomaki kotourne epa na biso. Okomi. Et puis clique na bango nyonso nde omoni baoswana bongo. Bakoma kokende Kisantu epai ya abbé moko, baosukola mai ya ebembe ya mwana 12 ans. Décor ne peut plus approcher Bellevie. Décor, il ne peut plus approcher Bellevie parce que Jérémie amemi Décor. Décor asokoli mwana mai ya mwana ebembe ya 12 ans. Si bomona bazwa bavisa, omoni bazwi na Kasangulu. Que Dieu me protège, mpo moto ayebisa ngai eloko na nanga koloba te. Que Dieu me protège toa na réseaux sociaux. Que le Seigneur me protège, que le Seigneur me protège. Na bandeli yango susu. Basokoli mai ebembe ya mwana 12 ans. Hein? Eh. Jérémie ayibi Sila makolo na SB ya liboso, Sila Bisal officiel. Bino baomona Jérémie na Sila basu nde bazalaki. Eh? Bayibani makolo ti ozoka o ayibi nga makolo, ayibi nga makolo. Moto amemi bango na cope wana, Jérémie nde kolo cope. Nde ekomi bayibi nga makolo, bayibi nga makolo. Baya kodémentir likambo, basokoli mai ya ebembe ya mwana 12 ans na Kisantu epa abbé. Que le Seigneur me protège. Oyo yo omoni bazoluka eza motu ya Belleville nde baoluka, eza motu ya Belleville nde bazoluka. Mais par le sang que le Seigneur a versé sur la croix, Nzambe akobomba Belleville. Belleville akomona liwa na bango, bango bakomona liwa Belleville te. Amen. Belleville akomona kobeba na bango, ba AVC na bango, kosila na bango, maboma na bango na balabala, bango bakomona shita Belleville te. Décor ma ebemba mwana 12 ans sokoli likolo ya visa poto, likolo ya bavue osalaka télé-réalité. Décor yango asaki epoto yango. Nga namoni baninga baposte bavisa, na tikali omona visa na ye te. Décor, oyebi mpo na nini yo kabwani na Belleville? Décor, yo Delvi apesa yo poison ketya te, mais yo nde bapesa yo mission pembe na Belleville, échoué, yango olongwe. Qu'on se le dise, yango Décor alongwe. Mami. Théâtre ebebi, théâtre eza ya kobeba. Et puis ndeti mwana mobali oyo akenda kotika mwasi nde na Turquie, batia ye semence spermatozoïde ya mobali mosusu mpo asukisa réseaux sociaux, Vincent Tulinzi, mpo alobake aboti mwana na aza mwana Vincent te. Vincent yango explique biso nde batie mwasi no sperme ya kosomba na Turquie mpo zwa mwana. Bino bokosakana na Belleville te. Oyebi, en tout cas nayebi te, motema ezosuka nga na niveau moko. Réseau sociaux yango epelaka moto. Vincent, yako kende esala mwana no ADN en direct. Boniko Vincent, yo obotaka? Vincent, yo obotaka? Yo ofinga Belleville na moto alali cousine na ye, mwana noko nde soki tata mwasi ne direct na Belleville oyo azotia bato na film, afuti bango cachet naye, aza mabe. Vincent, yo olala bebi te? Zela, zela, bebi aza cousine ya nani? Cousine ya Vincent. Alala ye? Alala ye. Baya koyebana na matanga famille ke baza mwana tata mwasi na mwana noko. Bino boya kofinga Bevi, bino boza na bosoto makasi, eh? Ye akangi liputa makasi. Monene mpe se eleki ngai. Serge, là, tu peux m'attacher ici derrière? Non, tu sauras pas. Ok. Aoyeba. Tiaka mpe liputa osinga ti. Yaya, il faut natia singa lokola mama banda kolata. Yaya, il faut natia singa. Ekangama bien. Loba, yaya. Batongela fosala, ayebisa tailleur asalela ko agumba liputa ti asali yo na singa mbala moko kaya ya liputa. Baby aza cousine ya Vincent. Ya Vincent. Vincent abeta ye magoda. Et puis na baby yango kaka abima susu na mowei Daliki Kambala, mais baza baparent te, mpo mama ya baby azala motetela te. Baby, mama na ye aza moto ekolo na bango ya ba Vincent. Papa na ye nde aza motetela. Baye koyebana na matanga ya famille, soki fete ya famille, mais si babeta na magoda. Et puis Vincent, yo mema mwasi na yo, bake kotia ye basperme ya motu mosusu mpo ozwa mwana, mpo tofingi yo mokongo okufa mingi lokola bafingaki kisita kisita kisita. Okoki kotiesa mwasi no zemi ya kotiesa mpo mwasi akoma koluka boma libala. Yo Vincent, mpo bato bayebisi eke obotaka na yo te. Vincent, soki tembe misi ya so mwana, kasi bajeune garçon bandaka mwa mobulu na 18 ans, 17 ans, mwa 20 ans, 22 ans, ozwi mwa mwana. Vincent, eyo mwana nani oya kolakisa biso liboko ya mwana? Mwana naza mwana no te. Toyebi makambo ya basperme ndenge ekendelaka. Osengi, lobi te naza mposa moto ya pembe, mpo ngai naza moto ya teint clair. Yango oyo kotiela biso mwana. Vincent, mwana aza ya yo te. Decor asukoli mai ebembe ya mwana 12 ans elongo na baninga na bino. Bayosaka na Bellevie, bino bokosaka na Bellevie. Bembelo ya mwasi no Divine, elongi lokola mie. Botika kotia bafiltre, boyaka na Divine sa filtre abongi te nde Divine. Makambo. Mwasi na ya ndumba akima kono na mbongo ya libala liboso, ake Chypre. Ake kuna na Chypre, badivine balalelali ye na Chypre ti obondele obondele nde aye kozonga. Soki sasa baye kobalana, deko yo oza na mwasi ya dignité, ofinga Bellevie. Deko, soko aza mutaka ya Bellevie, bimisango tufi ya mama no. Decor, Omar, yo na Bellevie bosola su te. Ngai nalobi yango. Ah bon? Omar na mare basola su te. Atonga mare, atonga mare. Omar atonga mare. Bozoyoka, eh? Bozoyoka, moto aza kuna sur place, eh? Boyoka ti.